Masuku mobali ya mandefu ya pembe avi public vitesse ya nyama kwa. Bonsoir, bonsoir na ba fans tout ya Ariachou. Edi Ariachou yeyo, Ariachou euh, lelo eza jour na nga. Donc anniversaire na ngai, napesi merci na bato nyonso oyo basouhaite nga na Facebook, na téléphone, nalingaka bino ya trop. Nani esengo makasi jour anniversaire na nga, jour mpe na yo omona super papa. Eza grâce quoi. Veut dire lelo nakomaki ba 6 heures déjà na Belgique naye na fete ensemble na super papa toza na ye awa donc yango na neti bafani na nga surtout baoyo balingaka Ariachou pour le moment naza nanu awa na Belgique mpo na mwa ntango ya moke nde ka ezalaka biso bavi na biso eh, kobombabomba mingi mingi ata yo obombi moto mosusu akolobela yo se mie nga mona aloba napesi mbote mpe bafani na ngai oyo nyonso balingaka Ariachou baoyo nyonso bazwi temps ya kosalela ngai video bacomédien tout nalingaka bino ya trop namoni Blandine Mafuta euh, Bogos and Jackson Rabi Mavinga Papa Maswaku Barcelone Coquette Ma Fatou Fatou Kayembe Suzy Bantu boza tellement ebele bino nyonso bosaleli ngai bavideo nalingaka bino ya trop nasepeli na journée ya lelo bandeko na ngai oyo ya mosala meme na famille tofete na bino ensemble malgré boya mosika na ngai mais tofete na bino par téléphone esali ngai bien makasi wana namoni ma copine privée Cynthia Angelos mwasi ya pembe topesi yo bambote ebele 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 naozela kaka ndenge olobaki oya namoni Patricia Patricia Chiba yabi ah biso toza bana bata mbongo ya bino bata bana ya bata mbongo eh mo moke esalaka bien ndenge olobaki wana naozela esala nga Barbara quoi Patricia Chibala bambote na yo bambote ebele mpe ma fille chérie. Ile masuku mobali ya mandefu ya pembe avi public vitesse ya nyama.